Tom et Kakosembo, la question d'actualité, réaction croisée depuis déclaration. Il y a lobby à Baï Église qui sont censés répondre. Tobapé Sabiso, ma Kanisina Baron, ma Kamobatali, désignation à mon condi à Séni. Moi, je suis Mike Mukebai. Réaction boni au moni d'abord auto lecture ni osali na makambo o ozali makambo ya désignation à Séni ndeni ko kenena déclaration ya batu Baï Église catholique na SSC. Eloko liboso na matata o nyonso nungu nyonso ebimi na likambo ya kopona mokonzi ya Séni liteya oyo epesi ngai eyali te bato bakoloba te esengeli tosala dépolitisation ya Séni bana solo te bana solo ata moke te libonga ya mokonzi ya Séni le poste le plus important ya monene na Séni yali ya président porte wana yali dépolitisé yala maboko ya société civile wapi nzela baswani te kati na bango porte wana yali dépolitisé bapesi biso moto te lelo soko sikoyo epai ya banganga nzambe bakoki koyokana te soko olobi ozwa Séni mobimba banda libanda ya te suka opesa yango na société civile nde boyokani kobakisama pesa sika Séni mobimba eloko ya liboso banda koyebisa biso mangomba nini yango oyo kopona bato bakoya na Séni soko olobi te ezali bamouvement citoyen luche kokoma kama mitano eche kokoma kama filimbe ekoma tuku mibale bakoya kowelela wana soko olobi te ONG ya droit de l'homme na koko nango aza na mboka go biso ye pasaka mosala droit de l'homme akoya wana députation ya Séni eza kolekisa biso ngonga yali lokuta bato bakoloba te mokonzi ya mboka wana posa te totokenda maponomi yango wana aza kolekisa ngonga bango nde bakolekisa ngonga politisation mpe komema biso penchant vers retardement yango na tuni awa Séni ezwi kokoso na likambo nini na poste dépolitisé te bato bakaso bozwi pasi botali pasi yango mpo boyeba mayele oyo bokotia mpo bobima na libulu poste dépolitisé président de la Séni lakisa yango faulu tuna ye lakisa bamouvement oyo bakogangaka dépolitisation de la Séni poste dépolitisé tozwi yango tozwi lifuta parce que politique est aussi mixée dans la désignation. Et salami pote yo oza sinzeli na ngai ngana sinzeli na yo bongo na bongo. IDPS sinzeli ensemble sinzeli IDPS. Botala naka. Ndenge Séni salami. Pote toko bana ba benga ko ta français neutralisation. Yale loko malamu. Eloko eboma Séni na tango elekoleki kuna na tango Kabila yalaki so botie Séni bato bokotinda neti ya opposition bakena bango pa Kabila Séni awa ya nanga awa toaki na moto moko ya opposition Kalamba akoma na ye moto ananga toaki na mosusu ya opposition moto Kamere Gustave Omba akoma na ye moto ananga eloko ebomaka Séni yango wana eloko ete ya biso dépolitisation c'est une exception ngonga ya pamba wana bakolekisa biso la pesi okanda kisaba ya nolangai pense dépolitiser yango wana sikolobi te lobi banganga nzambe ba oyo ya mission na mupe batombola mongongo makasi na ndaki bango kasi ngai kotomba mongongo na bango wana tungisi ngai te bangisi ngai te po nani likia te tokomokenda na boyokani boni tokenda na boyokani tokoyokana boyokana bango bako menacer les gens ko actionner balabala alobi na yo moto akotinda bato na balabala yali te toali na tina na yango te nayebisi yo tokokenda na nzela ya koyokana na magini na nzela nini yo omoni te banda libanda ya likambo mokonzi ya mboka asali nyonso po te bato bayokana yo omoni te te mbala nyonso soki ekangami mboso azwi azongiseli bango tokokenda na nzela ya koyokana deuxième tentative yango oyo esimbi mpe kaka te avorté eyali mpasi po bato batelemi mwa ngonga yango nalobi na yo tesengeli toyokana na lombango
po totika na ngonga ya kosesa mapono to okena nzela ko okana aki eko profiter retardement nyonso eko salema na ngonga oyo pour na kozwa ba élection parce que jusque là président Seigneur comme il en était faut moto oya komema ngambo soko mopono misalamine eleko elobami te o esengelami te moto akokumba ngambo wana nyonso koza mokonzi ya mboka bato bakotelemela ye toyebi yango akosala nyonso te mpo maponomi esalamama bon kolo oyo esengelami. Mais 6 contre 2, est-ce que pourquoi pas librement et qu'il est déjà 6 contre 2 et la tana bitumba so 6 personnes majoritaire. Elingi koloba te majorité ya motoba wana ekokika kokata likambo yango moto. Ingo batelikambo yali kilo koleka. So ezebe ya kotanga bato me batanga mo ba 1750 eleki. Likambo yali kilo. Lokingai eli likambo otanga motoba na mibale te. Elle est comme depuis toujours pour contre même nanga pourquoi cette fois-ci ça bloque parce que c'est l'église catholique qui été les ou ah otunga pour nani pour mokonzi mboka zoyoka pour soko akita wakabia mbebasi abi tia moto wana toleka mokonzi mboka zoyoka eloko oyo sangisa ba kongomani eloko ezusi biso ngonga yango na boyokani ezangi wana mukoyoka bite to so yango yokwele ko kabila te to bala nko tia ye engo batazoyoka bokeseni yali sika wana na bokonja kabila akoyoka ba kongomani to koyoka na ndeko na ngai donc sala nyonso mpona bolingo ya Kongo mpona te Kongo eza kimia eloko aliboso mpona kopesa Kongo kimia e kombo na yango mapono so mapono mala monte boyokani ezate batoko swana ko bunda esengeli tozo mapono ya pole na kimia yango tokoluka yango na pembeni ko tokoyoka lisanga bonganga lobi asengi tanganga makambo bato wana oyano ai moi lamuka toka mongongo moko ya bato lamuka alobi elinga bakombo bato wana oyano na ngate motuna na ngai ezali boye ezali que bato moko ya bayi lamuka alobi que il faut ba représentant to ba protagoniste na makambo etali mboka na biso bakutana entre autres le président de la République akutana Fayulu Kabila ba vanda ba solo pona yi makambo etali mboka na biso et sur l'avenir ya mboka na biso et ali makanisi malamo babimisi na bato ya Faden wala liboso ya na kotanga nga kumbwa te bato ya Faden kasi ele oto ose bango liboso to sala yango basenga ba député national na bango babima na assemblée nationale po to na kati ya assemblée bango ba osala ni kuna pe ba ko kisa mongo na bango te bolingi to ya na kati ya assemblée nationale na batinda mina bino kaka bino subo senga to bima to ya ko sola baba yebisa ni Fayulu abana na ko yebisa dos no basi ya bima na assemblée nationale yokani boni ezali moko ya bango bali na kati ya assemblée nationale esika bato bakosala te bango bakoestime crise ezali kasi yango wana te bayebisa dos ndombasi abima na assemblée nationale ebongo nsima to ye akosola libanda bango bali na kati ya assemblée nationale oyo babaka na lokota li français kolinga vouloir une chose et son contraire bayebisa dos ndombasi abima na assemblée nationale na baninga na ye oyo ya Faden babimi na assemblée bongo biso tolanda bango na balabala tokende solo bali na kati ya assemblée biso totai Kabila pembeni pote ya assemblée efongwama ekoka kokumba makambo ya Kongo bino bokosenga biso se tobima bino bokosenga biso tobima bino moko boye na batindami na kati ya assemblée nationale sika bakasi tindami na bino mosala bango po toyoka bino tongona te bosenga na bino yali na tina boye si batindami na bino babimi na assemblée pour assemblée eza su na tina moko te mpona bino yango na yebi sio bango bayebaka nzela te bakokenda nde babaka ntango tokola bakokenda kibudiki oyebi kibudiki Boutumbutu. Donc, en fait, mais c'est la première force et opposition actuellement. Oh oui? C'est la première force et opposition actuellement. Ah, et elle dit que FCC babi pe Ingomba liboso opposition ya libango. Oh, mona ba na opposition. Obi? Oh, mona ba na opposition. Bango bato balobi. Balobi na Fayulu. Babi bango nde opposition Ingomba liboso ya libango. Nga pe na yoki. Yo ebisinga ya li Faden.
kuna FCC abeti tolo te ayi ngala tiki bango ba kusala ba welaka. Selon vous, rôle et opposition qui est éligible na rumona bango boina ka lit na bango ya oza rubenga ma opposant. Ah wana telinga ite. Wana telinga ite ngai eloko kana landaka na yoka kaso ba lobi so likambone ali mabe na bi baninga kuna pe ba bi likambo esenge to bongisa. Iso la ile kwa bokonja kabila tema to ekangama to yokaka. Oh etali kuna nani akoza l'opposant nani akoza te wana etali ba. Yango lelo na union sacré bo beta ngo bigogo. To beta na bigogo. Selon ba nani ba ko se victimiser voire même Zoé Kabila ba bimisié nanda kuna Nikolo Eleki balé nanda oh asaini oyebi yango te mupanzi sango ya ndako abula matali ndako o place a kovanda ndako abula matali nde ba mesana ka batwa biloko abula matali ba dindama na déguerpissement ba salaki yango na bina autre bango ba banzaka tete mboko eko bongwana basi ba bosanaka bokoni na bino elongwe botikali kaka bovandi mpe kaka bovandi kozala kaka bongo siko ndeko bayibi bula matali biloko ebele na mboko soko na kotambola na Gombe kuna na ko moteka motema pasi bayibi bula matali biloko ebele onatra bandako nyonso onatra awawa onatra bakoloba te onatra azongela biloko na ye mabongo na ye ebongo bandako onatra nakoyebisa yo ministre ya transport oyo ndeko na ngai Sheribo okende bandako ya onatra bandako ya talo oyo ba DG ya kala bakomisa yango bandako na bango ba DG nyonso ya kala ya onatra bazo bandako onatra na Gombe bandako mbongo ya kosaka motu ya kosaka te ya bandako ya milioni moko to mibale koleka 2 millions dollars 1 million 500 mille bandako ba DG nyonso ya na tamba mosu na tanga kombo na bango o bazo bandako ya l'État bandako onatra DG nyonso aleka na onatra adwa ndako onatra komisa ye DG nyonso aleka ndako par mécanisme ya oyo prévu par l'ONATRA to ezali na moyibi eko bandako na bango nayebi si yo ba DG nyonso bandako ya talo ya minene nako kotambola na lakisa ota mpe banda bazwi yango babongoli yango te etekali ka ndenge onatra atongi yango oyo mwa peut-être ndako oyo etongoli ya onatra yango bongo sika so moto avandi bongo moko mosu baye babimisa ye bamemi ngambo mais Zoé Kabila Zoé Kabila azangi mbongo te so azwaki mbongo c'est que peut-être c'est par de procédure azangi mbongo te mbongo azwi oyo akomi nango azwaki yango ayi motindami ayaki motindami leki ya ancien président so okoye mokonzi ya mboka nde esengeli obima na milioni ya badolar kongo yango wana bokonzi na mboka ekomisaka moto ya mbongo azangi mbongo te mpona s'acheter une maison mais esana kozwa mbongo azwa ya ofele kozwa ndako mpa kozwa eza ndenge na ye bango balingi biloko ya mufuatina ya pamba bamesani bongo ndako azwi mbongo azwi bamesani bongo babimisa ye na ndako ekomi ngambo poko mpona ye Zoé Kabila ngambo kaka poko mpona ye Zoé Kabila ndako ya bula matali ndeko na biso bula matali abungisi bandako mampinga ebungisi bandako l'armée nationale bandako nyonso okomona na vende na Gombe wana kobanda na hotel wana babengani Venise bandako nyonso okomona naki bandako ya mampinga ce sont des maisons de l'armée bandako nyonso okomona wana mpo okenda boye te na ministère affaires foncières ta bandako wana lelo bakomi kobuka bakotonga baetage mine mitano nani ateki yango bandako nyonso okomona ce sont les maisons de l'armée nyonso okomona etandani wana omonaka te tekokana ya mapasa ntango biso toki bana mike baofficier supérieur lieutenant colonel bakovanda wana bato ya lokumu baofficier wana otokopesa bango lokumu ya kosakana te okoti awa na Gombe awa oranger mandarinier citronnier bandako wana omoni wana epai oyo bakendaki ndako ya John bandako nyonso ya bula matali ekenda nyonso okomona bandako kitoko wana ya bula matali ekenda ebandi kokenda bokonzi ya bato oyo Mobutu atikaki bandako wana Moza ye ebandi
na bokonzi ya Kabila nde penza ya Joseph nde ekei nyonso sika bazongela bandako wana Bulamatali azwa yango ekomi ngambo po lobi te zo aza na mbongo lokola babimisi na ndako wana akonyokoma lokola ngai te aza na mbongo takoso bandako mosusu mbongo ya yaka nango koko na ye apesaka ye bilanga ya kozwa ya aza nango mais lelo mpona bamisusu to baikabiliste oyo nayobai tout à l'heure bako se victimiser un peu moi moquin to bakolakisaki bai innocent en fait ya mo régime oyo ezali poursuite te au président alobaki akofuine te parce que lobi ezalaki Shadari lelo Zoé lobi kuna nani lobi kuna ekomaka lipate omoni bandako na oto ba orange manda yango lobi pa Shadari na émission nyonso ya bandako Bulamatali Zoé ezali na kati ya ligne wana na lobi na yo ya Zoé ya Bulamatali mais na tangeli yo bisika oyo yebana bandako Bulamatali bango tango bazwaka bokonzi bakutaka mbuta mutu kamitatu na ndako moko wana soki na orange mbuta mutu kamitatu tata na Olivier kamitatu awa va na ndako moko wana babimisaka ye te natangeli oka moko alakisi bango mikanda nafutelaka wa nafuta mbongo abi yo bima babimisa ye wana na ndako wana Cléophas kamitatu Masamba bokonzi na bango ya musée omoni babala oyo ya wana babala komo na ngoya kani oyo ya mibale esika tele 50 ya laka soko okoti na babala wana okem te okoma na suka Cléophas kamitatu akovanda wana babimisa ye na ndako babimisa ye babwaka ye biloko libanda azaki esika kovanda akenda kovanda pa mwana ye ya mwasi rebi yango te babimisaka ye na ndako ya Bulamatali oyo bakokana bato Shadari ndako wana yebanaka te ndako ya Bulamatali nani ayebaki yango te eyebanaka bato nyonso te ndako ya Bulamatali mais politiquement pourquoi pas d'une façon honorable robengisa bango kosolola bango koyisa bango ndeko eloko yo koyeba te bakomelaka avertissement yaka toujours avant 28 jours avant notification bakomelaka bango nani oyo noni oyo Shadari abimaki ye moko bokaki ye biloko libanda bakomeli ye abimi so bakomeli oyo tie moto makasi bo basali yo bite bakoka te baomeka te oso bosana te eloko ya Bulamatali ekoma nango zuwa lokola osomba na motoki na yo Shadari moto asaki Bulamatali mabe nde moto esenge bakanga ye ndako ya Bulamatali abima bwabuki apomoli omona ete bilili ne Shadari abukaki ndako ye nde esengeli kokanga ye nde alaki mokangeli bakomelaka bango bamoto makasi basi bamesana oya lokwa mbongo bayibaki soko bobotola yango mona moto mpe ti ake na liwa akufi basi babosana te ya mbongo ya moyibi bamamona lokola eloko na ye ndenge lolenge moko na bandako bavandi abosa avandi wana mibuboni zomi na mitano tuku mibale abosana te ya ndako ya Bulamatali napesi oyo kandakisa moko babenganaka Kamitatu Cléophas Masamba na ndako abimisi mikanda na mofuteli tokana Bulamatali na vanda wa mibu tuku mibale etikali na bimani bimisa ye libanda soko otie tembe tuna Olivier Kamitatu akoyebisa yo babwakaka tata na ye libanda na biloko na babalabala wana na orange to na citronnier wana babwakaka ye biloko lelo ntango leta akozwa yango eza pour que balieutenant lelo bazwa yango to ezali pour que yo na ngai nde tokosala te bato mosusu baya kokuta wana te bala bali bato bokonzi ya lelo to ya lobi biso nyonso bakongomani esengeli tofungola yango miso so moto akoti wana na nzela ya moyibi ndenge bao babimisaki wana bazalaki tokozomela ye yo wamopanisa kokende kozwa bilili olakisi botala moto akoti ali ndeko asongolo ye pa ye suko bataya ndako na ye tokozomela bango mbongo wana eyali likambo ya biso baso tolobaka te mokonzi ya mboka totelema biso baso alors Congo ekenda liboso l'union sacrée na kati ya union sacrée lelo aujourd'hui tokomona misala oyo kosalema gratuité enseignement de l'autre côté et comme on a déjà moi foudre et pas président ya ministre ya EPST esengeli kondima yango te likambo ya kelasi ofele eyali mwa pasi tango Félix akomi na bokonzi eyaki nzela mibale na likambo etali ofele ya kelasi mobeko likundi elobi te kelasi yali ofele kelasi ya se
primaire mobeko li konzi le bien banda kabila avandaki na bokonzi molongo wana ya mobeko li konzi atalaka yango te oyo mobeko li konzi le bité kelasi ya se eyali ofele kabila atalaka yango te abunda te asalela yango asalaka yango te ntango félix akomi na bokonzi motuna epesaki nzela mibale nzela ya liboso kosala lokola kabila koloba te tokosalela yango te tovanda bato balinga batyola biso babi te bokonzi ya mbongo wana ye kasi bakofutisa biso baboti kelasi ya se nzela mosusu ya mibale eyalaki oba tosalela yango kasi tokenda na malembe tobanda kolengela yango so tobai tokenda malembe enga ozwa biso elonga boye mpo tokomani wana mokoni toye kozwa nzela oyo mpo na ngai yali nzela ya misato nzela ya pasi tobi tokobanda kosalela yango lelo esengeli ete baboti ya kelasi ya bana bakoke kelasi ya se bafuta kelasi te eza na kokoso mingi balakisi basi bamesanaki na misolo oyo baboti bazali kofuta contribution de parents na betelo mosusu certaines écoles balakisi bakozwa kama mitano ya dollars, $500, $800 par an, même certains $1000 basi bamesanaki basali mibu na mibu 15 ans azwaka $1000 akoma kofuta ya ndako ya $250 soki azwi epai ya bulamatari awa azwi so epai baboti ezali kosunga kabila soki kelasi ebandi balakisi balingi koboya kotangisa bayeba kosala grève bamite babi te so tosali grève tozanga mbonga baboti bayeba koti kelasi biso sikoyo neloko na biso oyo baboti yali su te balakisi bakomi so basali grève basali mpe grève ya mokuwa ya mobange ya solo mpenza mpasi na biso yango wana komatisa sika mbongo mpo bayoka mwa malamu bakoma ta pene esika bazalaki esengeli koyebisa bakongomani solo ezali lobi tolobi okuna te esengeli kosola na balakisi ngelo ke baaméliorer condition ya bato oyo bazalaki lobi kozwa moke pour que bakoma na niveau ya bato oyo bazalaki kozwa contribution de parents ya $1000 estimé à $1000 yango naobi na yo est-ce que aujourd'hui balakisi bakomi na mbongo moke eza réglage to boni esengeli soki likambo aye na mboka yango na biso toni mwa baatika makambo na ye oyo nakokanga boye atika biloko tokoma nzela yali be moko ya kosola na balakisi bali na pasi tokofuta bango mbongo moke baliaka ndenge nini kotinda bana na bango kelasi kofuta ndako na mbongo bakofuta bango ya solo te pasi wana ebandi lelo te kasi lokola tosi tozwi bokonzi tokuti yango tosola na bango mamosusu kobondela ta bango sengeli kosenga bango tobondela bango tozo te mbongo yali te boyokela biso mawa yakoya ezala kotia mapeka te eba bato ils ont le droit de revendiquer monsieur Tony Mwamba. Certains disent que c'est Moïse, c'est plutôt l'église catholique bakomi na kati ya mibeko soko okei ata na règlement intérieur ya assemblée provinciale ya Kisasa okei mpe na règlement intérieur ya assemblée nationale les députés a droit à une rémunération décente yoka mobeko pour les députés c'est une catégorie particulière babe esengeli afuta malamu pour aller représentant de l'État. Si Kamolakisi, lui, il a droit à quoi? Les députés ont droit à une rémunération décente. Et comment il a qu'à te remettre? Nous sommes au Kangai. Et bon, Molakisi. Tu peux te te bande qu'on a mis sur le cognon comme. Ben, Tommy Kitissa. Tony moi, bah, mi Kitissa. Et comme il y a que ça, bon, il y a minen et te, bah, maman Jundano, comme ça là-bas. Tikayango. Mais ma Jundano, ils ont pour nous devons l'État négocie, mais na kati yazali a droit na devoir. Boulamatel yazali nani? Boulamatel yazali Tony moi baté. Boulamatel yazali ba ba ko senga. Ba ba kisa bongo. C'est ça l'État. Ba kolo bokonzi bango wana. Yayi Tony moi baté. Mais il y a un représentant nani à l'État. Bango bato ba tué wana sengelo yoka bango. Omiti wana te. Biso to mona Boulamatel yango ayina. Ta otokoma maponomi wana yeka Tony moi ba okende ko senga bango ba pesa yemi ngongo na ye. Si Kazan beaucoup. Mais il enseignant, et puis il m'a sur ma compte. Oh, ye, Tony Mabandinga Zawana, au bandit na bombo, il a été comme un tomate misé, allez à Kanambon enseignant. As avocat. Eh?
mituka ya kotambola nango eboso akoma ministre asomaki ngo na mbongo enseignant ali avocat ali avocat asaka mpe na bokonzi ya kabila toyebi yango te azali conseiller juridique ya nani oyo ya Kanyama boniko conseiller juridique ya Kanyama tikani otika miso makambo wana mais toyokela bakongomani mawa tosolola na bango soki mbongo ali te musala libéral eza musala ya avocat eza te makambo kosala na kabila c'est un travail libéral c'est comme un journaliste yo sala mozito yobi osala mozito tokeno malembe na koyanola osala matata tosali tokeno malembe na mosa nyonso o basaka oyo ya profession libérale il y a ce qu'on appelle éthique bomoto morale loko ezali profession libérale kende osala pas Hitler abo makabato yo ndo pesa ka etoli yo sala na matata poni ya bota université bota na koyanola yo lokola yaki profession libérale kende osala na Hitler kende osala na Hitler Hitler soka ka bomi bato te yo ye yo nde moto pesa ka etoli ngana sana mozito toaki na kati etumba kasena mozito na tango etumba 1900 2001 2002 tango mozito moto tango bato akpakola manga mozito na sekaka mozito aki na likuta ko pesa moto te nde le konga sana mozito tango bato bayebaki yete tango yaki soka koti loboko na libenga babimisi abimisi elamba ya pamba eloko te na kati ayebiso ndeko nani eloko te nde tango nga saka na te ayeko koma ministre ya budget tango asai mozito yaki tango apasi matata pour le temps que na koyana to ke na yana lo malem aye ko koma ministre ya budget aye ko koma premier ministre to ka boy na yenga ka bwana mozito moito ya premier ministre po makanisa zo ke nzaya moko te ngana ka bwana mozito ya premier ministre ngana kangi biloko na ngai esika pesa ngai pona tia kosala lokasa na ngai Congo News nakanga biloko na ngana kenda na kimobola na ngai tuna ndiya za bomoyi to kabona ni ya premier ministre il est premier ministre ba to kwakola kana na sekaka na tika mozito ya premier ministre nga kinzi na ngai je suis parti matata poni 2009 pala na kei na ngai matata poni na keko na koyenda ya malembe na keko bunda na ndenge na nga mwa mobali ya bunda nga na tambo na mozito tambo aki na pasi tambo aki inspecteur na IGFO okingai to okuta bango mingi na ye na mayobo na mama loka wanda na Marcel affaire so boye bovandi boye te bo solo ye bo okama ba yo penzo za mopandisa moko penza moto penza ya solo oko pesa biso maboko biso palu to atane loka ko pesa te kenda na lokasa okombo nango Africa News otala ba koma pona mozito na palu tango tokei campagne ya 2006 matata ndo kokoloba te tokomi na biso na suka tango tokei campagne 30 minutes déjà tango tokei campagne ya 2006 nasala campagne mpo na palu bapesa yenga mbongo baki na eloko babimisaka mokanda mwa moke babenga Kabila ke c'est le parrain de la mafia au Congo nabimisa mokanda wana elukelanga makambo ya bato Kabila bapesanga eloko yali mawala mokili mboka biso moto so oseso na bongo bamona kwa bongo ya keloko atina te esaka yo makambo muzito soka yo pona alingi ko bato bali baza bali ba ingrat mais bapesa ka mutu nazo kezo malembe bato bali ba ingrat muzito apesa ka mutu tozo ke na malembe bato bali ba ingrat tango ali na pasi yo so misa mayele na so na bina misa mayele na sala lifuta ya mayele na ngano so ya bisaka moto na ngoko za millions ya dollars te ali na pasi ko sunga ye azo sepela ndeko nanga bazaka na tana ne loko ta sunga ake azwi mwa bokonzi azwi $1000 apesi yo amati likolo ya ndako bato mokimima bayeba ebo mwana kozanga bwanya obinanga mozito apesanga mutuka na sina wanga na yango mozito m'a offert une voiture à $11,000 ça représente quoi? C'était une Mercedes C220 d'occasion. $11,000 11 000 représente quand même quelque chose. Quoi? Pour tout ce que moi j'ai fait, on va me payer avec une voiture de seconde main. Hein? Na eleko wana mutuka la reconnaissance ka les na lobi na yo na eleko wana mutuka wana talo nango yaki yango wana so na bungi mingi ya ba 2008 2007 2008 $11,000 cette voiture l'a rendu kin oyo nango oteka ngo
10 000 pemba mosutu 11 000 nasi na wanga na yango ebongo mayele oyo yanga na bimisaki ye koyeba na ngai mayele oyo nga na bimisi ya kosala mosala mikolo nyonso tovanda na ye tobanda kotuna na ye na nyonga moninga mayele oyo ya ngai oyo mibu na mibu mpo na Congo bato bamonaka biloko ya mokili asombelaki ye motuka lokwa mayele yali eloko bamonaka te ese ebima ekenda ya na lifuta te babenga mobini ya zoba basombele bekwanga ya pamba azangi eloko ya kosala nango yango basalaki ngai te obi matata akomi premier ministre ngai lokasa na ngai Congo nyonso matata abengi abi tomonana na ye na kei matata abi nayi na posa osalela yango babengaka communication d'image osalela communication bandako nyonso ya basango esalaka yango te Jeune Afrique, tous les grands médias du monde font de la communication. C'est pareil avec un juriste, hein? Hein? Et donc ça libéral, donc il ne faut pas vraiment. Après si, il y a un bon dans le alors ça libéral. Est-ce qu'il était sain? Matata la kisa biso te ya ali pena moto ya boye ya kotambola pe na lima ngai pe ndimaki ye te ko mona te matata ko kosa biso binde matata za ko ya na musana 5h30 matata s'est fait passer pour le meilleur premier ministre ici et tango mibunde et comment na suka ya bokone nde to ko mona mabe na ndimi yango te matata ngai pe na bato abaki pour na misu ngai pe kotaki ngai na ndimi yango ngata na lobi kamba to mwamba na lobi yango pona ko twa mo mwamba te na lobi tasaka na kanyama mais bon on a lobi comme nyama. Voilà, alors autre chose à présent. Moi la boko d'ora Mike Mukebai tomando le makambo à gratuité décision à ministre à retiré. Est-ce que l'État congolais sera en mesure ya kozwa décision moko se retirer par exemple to na makambo église catholique na école catholique parce qu'il y a un problème de structure. Na yoki on lobi te o ecclesia kokotisa ecclesia catholique santé na kati ya makambo ya balakisi te balakisi ya bali basali ya bula matai ba ko senga te d'autres accusent l'église catholique l'église c'est école balobi na yo bato wana bali basali ya l'état ya bula matai ba basali ecclesia catholique santé te ba ko senga na patron na bango comme na bula matai représenté par Tony Mbongo kofuta biso et kokité. C'est normal. C'est une revendication sociale qui n'a rien de politique. C'est une revendication légitime, sociale et légitime. Ils ont droit à la vie. Voilà. Ces gens-là ont droit à la vie. Ndenge biso banso. Nazo tunayo. Awa mokonjambo kabaki tokota na réduction du train de vie des institutions. Tokokiango. Biso bakambi mboka tolingi basimba liputa na biso te. Nous on ne veut pas se sacrifier. Balongo la terre. Bato ya se bango bafuta makamabe, bango lisunde banyoko. Bato ya se bafuta mabe. Commissaire Sumobola, joie et etrel mokewa na ram. Nous on veut pas qu'on touche à nos revenus. Makamaram mieux peut Namona makela na gouvernement, conseil des ministres, réduction du train de vie du gouvernement. Banda bakota babima. OK, loko bima. Nous, on ne veut pas qu'on touche. Nous, on a déjà de gros salaires. Mais botoli basimba yango te. Bongo bato ya sio bana le côté. So baté mbeba bakisa bango loko komi ngam. So que réalité, et sengeli to lela. To bisa bango te réalité. Te kito bunda, poto pesa bango kazi ko koma ko gangela bango. Ko bana ona ko longola be mosana ko kata be lifuta. Non. Alors, la démocratie était. To komi na suke ram, question à ram aujourd'hui. Donc au mona ram ba ko futsa te bana basala. Moi nanga mokolo wana na pesi moi 4000 awa ba franc congolais. Moi na côté na ndako moi na bien papa maman tout qui t'a pris ram. Bok tika ko ministre qui basa. Théo futisa kuna nani na ba compagnie ya télécommunication. Si bakuzaka bakombo na biso na misato saka na moto miaka mibuna ya zana boko ko sa te bozo ataka bakolo botika bana po ni boko no futsa mwana ngai
botiaka nyonso na moto na ngati bomona ngo ngambo ebongo botali bobi ya tata oyo aza na bana misato babi oyo rama bakataka $7 bokatanga $21 kokata mwana mwana kokenda kelasi bongo akende na mwa unité po tata yebi kita na kwa kozwa mwana kelasi na kobenga to mwana kobenga alo besika okende akende kelasi bibio bokati rama nyonso eke bato wana ya sebani loko te chombo nde koma mwana lokola eloko ya bomo ya moto yango moto ezo lié na libota na bato nyonso balobi rama yana tina mibale gratuité te wana kola te wana biloko bato aloba elobaki ye moko alobaki ministre Kibasa alobi te rama yali mpona kobunda contre le vol de téléphone rama yali mpona kobunda contre la contrefaçon chombo ya mabe ekotaka na mboka piraterie. Lors de sa défense, il a ajouté gratuité enseignement. alobaki yango na nzela wana te bato mosusu bato babakisi yango wana kolanda yango te wana ya biloba aloba wana abi lutter contre le vol bakompagnie oyo ya télécommunication bango moko basi balakisi biso boni kokanga miyibi ya chombo basi balakisi yo yebi yango te soki ozwi nimero babengi nimero email otindi na nini na Vodacom si batumba chombo wana bako kolakisi tumba mosusu te penza te babi ekozala na esika boye mais les opérateurs de télécom les font déjà PTC siko oyo kosala nini lokuta na yo PTC na Kibasa ebimi su wapi ebimi bobi te pour lutter contre le vol de téléphone où est l'équipement PTC a l'équipement ya lutter contre le vol de téléphone ezaka installé à la présidence de la République équipement eza wapi te sasa ya mosala ya lutter contre le vol de téléphone asa ezaka yango wapi ya mibale on pose un moyen pour ça basomba matériel manque d'équipement yango wana il faut avoir le moyen na mbongo na biso. Bien sûr, c'est l'État, c'est les Congolais. Babi pour lutter contre par les taxes. Taxes, c'est on va kita. Yo mo le bateau fout ta taxe pour ta kita. Une taxe, ba fout isaka yango. Taxe c'est le quoi pas côté, ya taxe impôt. Une taxe, ba fout sa moto. Na sima yango mbula matin senga c'est la moto mosala moko. Ya wana pour ba lutter contre. Ya la kisi yo sikote ba compagnie ya chombo esala kayango de bandaka. Na tuni yo moto mususu où l'équipement est où? L'équipement de la RPTC pour lutter contre le vol de téléphone. Équipement est à wapi RPTC. Tout le monde bangote, tout le monde qui base l'équipement est où? Yami balé, babi, kobundisa, ba chomba mabe contre la contrefaçon. Kobundisa. Chomba mabe utara, libanda mboka. Les téléphones contrefait sont importés et ils côté na mboka. Yo pour le matériel au tiki yango ekota. Yo pour le matériel aux ana OCC au sala pour na contrôle de qualité. Yo pour le matériel au tiki ba chombo ekoti ya mabe na mboko ko kanga yango te. Sika yali ngambo ya yo moko te. Yo pour le matériel au tiki ba chombo ekoti le téléphone contrefait entre sur le territoire national. Si manga inde na futa mbongo pour yo que no kanga chombo wana ya mabe. Ça s'explique comment? Dites-moi. Dis-moi. Si quand on dit que tu fous un bon pona bachombo ya mabele téléphone contrefait banda babandi ko zambongo basi bakangi bachombo boni po biloko ya piraterie so bokangi yango boko tumbango liboso bato po bato bamona po basala yango pe bazonga sima Kibasa bando bandi so kangi chombo boni tumbi yango pa ba yo kanga bachombo nyos babanda komina lingwa la komina te na tuni ye le téléphone contrefait banda bandi o ya sa kangi wapi yango non, il faut arrêter ça. Alors, question monsieur Soutango le Kamaram et Tindibiso Totuna Motuna ba taxe ezalaka kotoko futisa moto mbongo ya impoto ya makambo nyonso il faut ça manaba nzela mibeko ba ikeli mibeko bo ebité bo salini te et ka boya bo matin taxe ram. Alors autre chose à présent mbongo eko kende wapi yo tunangai tunangai bino matindami bino ba politique bino ba ram et bino ba union sacrée banda ba conseiller na assemblée nationale pakati tout la mwisi ya sasa apakati bato ba komona ngo liseki na beleli mokonzi ya mboka soko boali na bokonzi boye bakate chaque jour qui passe est jour de campagne na misala boko sala yango de bakongomani bako ye bako pesa biso bokonzi mosusu
Oh, toko sabi konyo soyo. Oh, ya mabe. Bakongomani bako bombela biso yango, bako futisa biso yango. Bakongomani bayesu bato osakana bango te basi bafungwe miso. Bako futisa biso yango. Bizale mususu eko zonga lokwa bizale ya tango Kabila, bato baye bakatoko futaka yango. Estimé à plus de 25 millions de dollars. Yo, yebi mbongo ekoti, yo moko yebi plus de 25 millions de dollars. Yo nanga ito vandia wa yebi pa ekendaka te. Ebongo ko yeba mutu ya boni. O yebi sibiso eza. Eza o ya sepeli kolo. Nga na estimé na sali na kena sondage et internet na j'ai oublié Desco en fait, au ça sondage a abonné le mois. Bobby l'année plutôt 2019, tu as 64 millions d'abonnés. Na ba ensemble bato basale ya ba téléphone na Congo na bato basale ya Vodacom baza estimé à plus de 20 millions yango na ba Congomani yo na ngai yo na ngai 25 millions yo na ngai toko mituna yo tuni ngai ngape na tuni yo mbongo wana ekendaka wapi sikoyo yo zo bananga te kibasa bite 25 millions de alobi oya sepe na okoloba alobi bo abi aba dzango kuna yana tina na biso alobi a sepe koloba. Alors, tu combien de édition na biso na ABC bato na FCC et yoko bango ba komi ko ko ba pesa biso mateya bali bokonzi ya ndoki bana makila na maboko ba boma bato PPD ministre des transports ne le kwa gizenga pekisaka ba Antonio Vekota wa nkulu abi Antonio Vekota Antonio Vebomaka bato ba kamati ministre des transports ba longoli mosala ye balongoli enkulu ayawa ministre soko délégué à la président ayawa na assemblée nationale ba ko isa yete ba ya ko pesa biso mateya te mbongo a Perenco na ko tuna bango ba ya biso mo konja Perenco na pétrole ya Congo ya Perenco eko kende pa Perenco vous la du PPRD Perenco millions na millions de dollars boyebi mo konja Perenco aze pa na bino to otanga kombo na Pas de pesa biso mateya te. Perenco za ba Angolais. Perenco ya compagnie. Ya mindele. Polo société na ngo. Oyo etimola ka pétrole biso bato pesa bango isika ko tipi ya otimbo ya pétrole. Baye ko kosa Perenco ba komi na suka na 2017. Ba komi na suka ya mosana na bango. Baye ko bakisila Perenco mikolo. Ba buki mobeko ba bengi code pétrolier. Ba buki yango penko batindiki contrat pétrolier keti 2043 njoka mindele ya pétrole kupere kwa bakasute batika na bango ka bato pamba moto epa na bango kuna ya bango bato na PPD moto koma asomba Perenco ye moto atia mbongo bayebi ye moto na bango yo mona kateli gamba Perenco bokonzi bomba Kabila ye moko nemi bakenda tala bango baso tambwe mwamba bakenda kuna bayebi mkama Perenco boya ko pesa biso mateya te momo konza ngoza nani bayebi na bosembo na bokolo tuna shadari ya ko ebisa eza shadari tuna ni ye so mbongo Perenco kedaka milioni na milioni ekene pas shadari tuna ye so ko yebite tuna nemi bango kwakola na pampamba bango ba to koluba te motindo bango ba bomi mboka bomi kitisa na sisi bisa bango liboso ba loba ba yambola nana. Mais tant que le babon ezali pour critiquer le mal sur et salemi. Tant que aura pouvoir c'est pour l'amélioration en conditions de vie. C'est pas pour baketo beta to le ko la te bango basaki mabe biso biso ça mabe. To ko babongo te. Mabe soko yali mabe bateme yango na teme likambo arama. Kasi na bi bango bako ko pesa biso mateya te bango. Voilà. Baba na ko yambola. Quand un tueur devient donneur de leçons donc c'est grave. Quand un tueur devient donneur de leçons. C'est nous. Nous prêtons à FCC les armes. Biso moko. Parce que bon, ça va bien. Bon, c'est que biso va toko FCC mandoki. Voilà. Comme la souka. Comme la souka édition la biso. Moi, on a beaucoup Mike Mukeba, le Congolais Nini au Balandiso pendant plus de 40 minutes dans l'entretien. Na kosenga nde na mokonzi ya mboka ye ali capitaine ya masuwa ye moto abengisa biso na masuwa ya Union Sacrée to yanoli to ye mokonzi ya mboka masuwa ya Union Sacrée komi kotepatepa esengelo simba yenda masuwa ekomi kotepatepa
bato mosusu bakomi mituna soki tokokoma na libongo koyimayime tina mitema ya bato nakobelela yo simba yenda wana sikoyo Union Sacrée ali na posa oyo nakoki koyebisa mokonzi ya mboka d'un deuxième souffle nakosenga mokonzi ya mboka pesa Union Sacrée pema ya mibale mpo te tokenda te na 2023 masu ekomi kotepatepa bato bakomi koyimayima bao bayaki na bolingo na mobimba mpo na kosalela Union Sacrée bakomi komituna soki oyo ezali nzela ya malamu ngai na yebisa yo solo bato bakomi mituna so ali nzela ya malamu ekomi kotepatepa ekomi ekenda boye pema ya mibale esengami kopesama lakisa ni nzela mpo toyeba epai tokoka soki te koyala malamu te